Non, attends bébé, omemema koto nayebi te. Jusque là, moi-même, je ne comprends. Yo omata okendanga mingi te ebele. Maître, répond, nayebi te ce qu'on a refino. Yo tomo yo nabia yango koyebisaka te moto akontrola awa. Yo fanda, yo nabeta yo. Yosola te zola. Na rappelé yo crédit ekimi. Oh papa. Crédit nini apene nini telefone esili sikoyo. Olinga ozongisa nga boloko to olinga osala. Kai telefone na oswana moto esili. Oh. Docteur, basoda babotoli yango. Soda te, mwa mpukupuku, mwa petit moko boye kaka. Mutu kaka mutu boye. Mutu normal, ye mpe ye boye abiake mwa petit yango sante te. Mutu senke to mutu boye, mutu senke to ye yanke nini yango. Oyebela yanke aboto telefone, oyebi te ndenge yo mwasa ya webe na boye otiki mpe. Natali ye na misu, naoyebisa ye ngami ese ntango okotela telefone na nga, yo yebi nga so na mwasa nani? Nayebi so yebi yawe na mwasa yawe. Bazongisi. Dega dénigré yo chéri. Kodénigre ndelo wana. Rabaisse yo, akitisi. Aloba na bien te, konéglige. Akitisi yo te, ya néglige yo, amoni. Papa néglige. Makemba ye balobaka, on sait jamais. Nangi nayebisa bino, bafani ya Nada, bato bolobaki Nada toza na besoin totalo nde tolingaka yaya boya otala bafoli na ngai. Yo moto olingaka Nada, abonnez-vous massivement na Nada Musique. Okoti kaka na YouTube, okomi Nada Musique, okomi yango na majuscule. Oyo minene na nde babengango majuscule, oyo nzoto mike na nde babengango minuscule. Bolukanga na majuscule ya alobaka kaka. Abonnez-vous massivement na Nada Musique, koma yango na majuscule yaya, atotie espace, atotie sans espace. Yoka moto oyebi na nzoto na biso kuna bapoitrine, baespace eza ebongo na s'abonner. Makemba ye ya mokoba otonga wana video wana Nada, yo oyeba te. Tu vois bébé, c'est ce que je te disais. Omoni bacadeau, bafleur na biso ko eza ya ba 4 na ya 120. Normalement le cadeau, normalement na sortie biloko romantique. Chéri, nayebi depuis na banda olinga na mobali apesanga fleur, c'est tout, apesanga ta fleur. C'est bon, on fait ceci. Napesi fleur ya 120 $, osombeli na mingi esika. Chéri, bébé eswa. Non bébé, non chéri, regarde, bon, on a bon, tu sais, envie de faire ça, mais épaule Tozala boye. Naza mon bébé. Obi nde toyaka nyonso, toyanga bolingo, tosala bilo na biso ya romantisme, bato batalaka biso nde bata bale nini. Ezalaka. Non bébé, on va faire ceci, wana mo tokende Olivette. Olivette na moi. Ouais, baka na basoirée na bango ya ba le 14 février, tout ça là, on sera là en amoureux, mais tobimadi na keki te, funa. Ah mais vraiment, funa défectif barrière na place tozwaka wana pa masalanga na location, tozwi dit mo bwakafu, tout ça là, na biso topesa sentiment. Sumbenga na robe ya bien. Non, robe moko siko ngana na mposa eza rose. Ah bien. Rouge oke bokokutana bato ebele. Boye te, jour bato bakoma mingi kokima bacouleur ba rouge yango ndeko basala. Ça va? Ouais, ça va. Atake kaka maréchal ya mabele Janet Titrel okambe mobimba acircule rapport nakende bina rapport ntina oloba rapport oyoka te. Yo nasala no baje, nayebi yo, nabeta yo osanga mpe oyebi yo, yo ngai koyebana na yo, mutu loko ngai nakoyebana na yo, oyebi niveau na ngai, enculé, bina rapport na bouge. Non, attends bébé, omemema koto nayebi te. Jusque là, moi-même, je ne comprends. Yo omata okendanga mingi te ebele. Finaka rapport na beta. Mais maître, répond, nayebi te ce qu'on a refino. Yo tomo yo nabia yango koyebisaka te moto akontrola awa. Yo fanda, yo nabeta yo ongatela kende na ndenge moko boye. Yo est ce que omona nga na lula? Fanda, finanga rapport na lulwa. Yo bajaki. Maître, maître, maître. Timi na nga moko. Fina rapport na bouger. Mais ben, dis-moi, je connais pas votre quartier, rapport Yo, tu connais pas la quartier c'est qui contrôle la quartier, c'est moi qui contrôle la quartier, c'est moi qui contrôle la zone. Enculé! Fina rapport na bouger na abeta, pambola excellent temps yo, keba. Mais maître, nga nayebi rapport. Maître, Chana boye comme nga beta male sala awa. Oyebi nga te awa. Oyeba bololo te. Ah, maître, maître. Beta yo. Nga na contrôler awa. C'est moi qui contrôle. C'est moi qui. Yo, ferme, ferme. Yo, tala papa moni eloko osalana na mpe nayeke mabe. Yo yeke mabe nde ngai te. Yaya yobi yawe te. Yo de ma sauve Kabuya. Yo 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 ne yo zela oyebi yawe te. Yo yawe yawe te mutu na aluka nde yawe wana. Yo kolakisa nga yawe. Yo kolakisa nga yawe. Yo benga yawe. Kolakisa nga yawe. Kolakisa nga yawe. Nga nayebi eloko na yo otambola na mwasa monene boye. Marisol alela na bakema mpe ona abeta babuna ebele. Zela obete so yawe aye zela. Yo bengaka yawe. Zela. Nga nasali nini? Ese somona moto asa mabe alesa na panique te ser ayebi yo aza contact te petit. Yo longola baplan. Yo longola boko na olati na luli yango mabe mbesi nyama. Yo. Yo. Benga yawe. Nga nayebi ke bato basambelaka na eglize yawe, me nga sikoyo na seigneur ya motema mabe na Tamara God of. Yo yo beta God of. Zala maîtrise. Na maîtrise ya makasi. Eleka te. Pesa yo mpe na telefone kebenga na yawe. Maître, nga ata yawe te. Allô bébé. Ndenge na biso nake su Braza te eh. Nazwi place moko bien na délicate nzela ya mai. Nafandi wana eya mpe na bachambre. Nde na ngai tozwa temps tosolola. Non. Ya ba réalité bébé. Moni air bino mibali boyaka na ntina biso basi. Oyaka peut-être wana ba sentiment oza na besoin ozwa temps. Bébé na na zemi. Naza na zemi. Epa na biso kutu balingaka moto alongola te donc boye faut na bota. Il faut na bota. Et puis nde naomona zemi oyo na obota ndundu. Eh. Parce que na baposo yaka ya pomme de terre, pomme de terre, pomme. Et puis que pomme de terre ezala tout jaune. Donc nakobota ndundu. Assurons-nous déjà. Sola. Sola na opela ozosisa nani. Yo sola te zola. Na rappelé yo crédit ekimi. Oh papa. Crédit nini apene tu nini telefone esili sikoyo na osala. Olinga ozongisa nga boloko to olinga osala. Kai telefone na na oswana moto esili. Wala babebe nafandi awa nafandi nzela. Nabi bebe te nabi babebe bafandi nzela mai babebe. Bana naba na bandola nosema sema sema. Papa yo na ndenge mabe te nga na boyi. Papa. Lobi awa papa. Na bengo kani na bengo su chéri. Amada yo na rage na oyo oza te. Na rage na ngo aza. Yo tango me ba fazer ya minene ya mboko nga bima ba. Yo mana ba fazer. Oh non non. Mais mibala ba fazer za miyibi ti bino na bino. Donc oyo ezalaki yo nde wa yo osomi su mosusu. Et puis bafazer epa basi na bino basheke bofuta chambre te kali koya mesa matembe. Botia ezemi obota mopiko ya pondu ti po zemi ezwami kaka na mesa. Yoko mema wana balwenge nini ayo. Osili telefone. Papa lelo nde likolo ya iPhone na oyeba masolo ta caleçon to te eyebana. Na otikama na coupe na okele okwa oki osukola zela. Tia telefone na likolo ya mesa papa. Yo natuna malembe. Nada okende ndenge okende ngai te na abondela wa. Pembe kokende ndenge okende ngai yo komosangisa na mibali mobe. Nada ngai naboma ngai koboma motu namona wana aboma ngai pese moto koboma enini. Eluka ngai na wana te. Oye kosilika okomela ngai rouge boye nalingi te papa. Elongi ya kitoko tozofina yango ekoma lokola Mercedes esala accident. Na denga nakenda bote nga bote nde mabola nde bote ya mwana mabola nga. Ndo oyibaka bote. Eh, yo oyebisa bote nokende wapi? Yango na moni yango lokola na film ya Junior Tonda oyo banda okanga mwana na moyibi mondoki azali elongi mabe. Wana bakokolo oyo kokololo na bango bango babengaka kokololo oyo bana. Kobebisa elongi boye te eyaki daya kitoko. Kai yo ozomenasa nga, tika vi na nga te papa. Nada ngai na yo, oh. Ngai na yo toyeba te, ngai na tomela na makila wana akufaki, nakufa eh. Nde bobendi nga makila boki omela oh, na makila miyibi, namela makila moyibi elonga miyibi napekisi ozongisa bisima ngaka moyibi te oyo Yawe na kokolola miyibi. Baluka yo, eh. Baluka yo. Moto aluka oso azwi yo olela. Eh? Eh, nazweli oyebi nini? Baloba na français di parle tantôt di manière tantôt di manière te parle tantôt di manière tantôt di manière de parle tantôt di manière. Moto nakutani na oluka olela. Baluka oyebi epa nani? Yanke bololo. Akata soso na mino ameli makila. Soso. Soso. Ameli makila. Soso soso te. Beda ngai baluka ngai balobela ngai ba top 10 ngai. Top 20 ngai. Wa top 20 so batala ba meilleur joueur. Eh, souvent nga so balakisa meilleur gouverneur tala nana nga baluka ngai te tala obi soki oluka ngai lokola otina ngo naluka obi nde naluka nga bololo omone omoni nde obebisa elongi ye siko abotama elongi ebeba balakisa ye na Bible Jésus abi non, celui-là c'est un maniaque ta Jésus kutu moto alinga bato aboyi ye. Soki oyebisi eke Yawe moto oyo oluka Yawe. Na explike ba grandeur no nyonso abi wa mokie. Nana nga bakoma louer ngai maître tobunda na bana nga ba nga ake abundi bana nga ba nga na suna esili te nga yo mai yo moto o banani bango wana nyonso. Papa obetanga likolo ya salte na monoko mayanzino ekotanga na monoko. Yebisa ye bololo su telefone oyo eh? Yebisa bololo na yo Yawe nde moto akangango omoni kaka nde na récupere oyo olala ti na ozwa yango su oboya kiti après na récupere yango balati pata monene boye ataka esote yo na bandokaka na okima mbango bien te eye bastratégie na nga na okima mbango bien biyebi moyibi alataka kaliso ya moyibi te kuluna alataka kaliso ya kuluna te okenda bela kokeya nzoto sokeyekeyaotamba lokwa pentatonique nde omoni bongo biso tokomi kopesa bacour basala boye kuluna ekenda boye ekenda yebisa bololo na yo azokanelo mabe. Soki oloba akanelo wana nde ngai naokoka. Yongo betanga ngai aza mwasi, beta nde moninga mobali, beta moninga mobali ngo betanga mwasi. Yoka na promete soki nabomi ye te. Ye alaki nga eloko ya osala. Nga alaki oyo te. Ye ayebisi nga boye partout akutana no alia michokono na shisha. Nabaye mama na ye motu se kebisa ye. Kebana kebana wana kebana oyo te. Kozokisa motema na ngai boye te. Navei na bino ndotia boye baloba oza boga bafinga ko. Yebisa ye Yawe ali akangi masumu yo peleka na pe olala ndako nala sope ya kwe mtaka naolala pano yo kritike nga po oza na ndako te soki ozobisa nga ndanga nalala pana nalala olala pana nga nalala pana maloba no maloba oyo Yesu ayebisa Zase nalia na esika moko olia nanga esika moko toketi yo lelo na olambela fufu na fumbwa na likayebu batya poison soki otiti olie oleki toke toyonaamisabenga poison nzoto poison ezala lisusu te vungule na yo eza poison avungula te yo ngai monzoto bungule ngai na nde basombela motu chambre. Natunako question mo chaque jour so ngai azalaka ndeko no linga olinga ngai alinga mbala boye. Yo ngai yo so ozali ndeko na ngai na ngai nazongiso yo ke yo babotela yo mpe so ozali ndeko na ngai na ngai nazongiso bakati yo coiffe bakati yo mandefu obimi mobali bino boye babiro elonga miyibi eloba Zakari nani nani nani. Te oloba te. Sikoyo na ngai tokende me na osala te, kanga likambo, tokende, okende na ndimi nakoboya te. Omoni kikangi yo, omoni ekangi yo. Obiakalale. Ozolela. Nabeta yo, nabeto, nabeto, nabeto. So betinga se kobanga bololo, so betinga se kobanga bololo. Oloba na boye na buko liboko obenga ana nene nene mosusu anen. Kai tokei loba yo anen anani anani wo yo efati soki kutu olukanga na bati abi balukanga amoyanga. Baci abi baluko. Kote olukanga. Baci abi bongo na information. Na biye mama Faci alobi bona miso ya maa Denise. Mama Denise abi papa Faci arrête cet homme abe akuta niveau cet homme. Papa Faci moto abi bongo. Aloyebisa bololo yo so ozongi ndeko naoleso ya mesa wele. Ndanala na mesa wele piodi, kasi ti piodi. So oya na mesa nzambe loba nga te, loba oyo yawe te. Naolala sikoyo lelo na mesa wenze mpona lakso na banga eloko te. Ozomona, donc ya boye toke bien te, toke bien te. Eloko moko oyo oyebisanga olinga mobali abeta yo te, na yo okomopesa yo makanisi wi kotanga misu mabe te, ondele bando obeto mpe ya makasi. Mobali nini okondima bando obenga mwasi banda ntongo ti butu ti ntongo lelo boye, telefone oyo eleka te? Quel mobali? Donc amoni nga na mobali, quel que soit oyo nga asala ebulo na nga, mosala na nga, soki nasala mosala nga, okutanga na yango, olinganga bongo, tomebana nde tookende. Mais ya obenga ya ozwa ote wana, olingo osala nini? Nakufa mpo na yo, mpo monaki nga alinga yo, tosolesa yango. Mabe epa na ezalaka otyaka nde kanda liboso. Nga kunde naza, moral nanga eza bien te, tika koénerver. Siko ndenge bamoral no ya bien twana, donc nga mpe elingaka boye te, na okelanga nayebi so ya solo, nga ndenge okelanga boye oso omoi oso eyeka ale mama mpe nasali oyo motema etinda ngai. Yo asengaka nde nalingaka telefone na nga tout le temps ezala ouvert. Bayibi nga telefone na nga, imagine toi, babotoli ngango na nzela, mai nga na oyepa no oya stresse nga lisusu. Basali nini? Tala, nalobi na monoko nini oyo comprendre? Babotoli. Babotoli nga telefone. Oh. Epuis basoda babotoli yango. Soda te, mwa mpukupuku, mwa petit moko boye kaka. Mutu kaka mutu boye. Mutu normal, ye mpe ye boye abiake mwa petit yango, santé te. Mutu senke to ya mutu boye, mutu seke te, ye yanke nini yango oyo mpena yanke aboto telefone, oyebi te teke yo mwasa yawe benga boye otiki mpe. Natali ye na misu, naoyebisa ye ngabi ese ntango okotola telefone na nga, yo yebi nga so na mwasa nani? Nayebi so yebi yawe na mwasa yawe. Bazongisi. Dega dénigré yo, chéri. Kodénigre nde loba na. Arabaisser yo, akitisi. Loba na bien te, konéglige. Akitisi yo te, ya néglige yo, amoni. Yango néglige, afingi nga, kiiti nga, néglige ngai. Ayo eloko te, mazapala, oza mapapa, oza mbakasa, olobi makambo ebele. Baba na kote. Ye mpe clairaka ti. Yo ti oyo bocréer wana, kocréer yaka yawe moto apesa éclairage, nde mosu apesa éclairage. Te pa yawe. Ayo donc satala, yawe aka moko, yawe aka moko, nga nde yawe. Wa mibale. Comme Combien de soudain? Bololo. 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 Nde yango wana. Deux fois nayoki, deux fois, et puis nayoki bisika kaka oyo nga atiela mitema, donc c'est que aluka ngai ya oya. Mais mpe tovandi, chéri, tovandi, oyebi ndeko na nga wana, e bebe, ndeko na nga, tovandaka wana. Kozala. Aya kuta massacre biso, aboteli bilamba nyonso alataki, azongi na suki lote. Donc c'est boye boye ko. Biso vérité mon mwana. Donc abotoli yo telefone, abotoli yo bambongo, alongoli bofue na ngai babilamba, ye bololo. Abeti ye atike na sous-culotte, imagine. Bololo. Le combat est arrivé. Le combat est arrivé. Son combat n'est pas bonne malade. Bololo. Bien. Kufeli. Faites attention. Bololo ko aluki ngai. Bololo bi bololo hein. Bien. C'est bon, chérie. Oma bien, ekufeli te. Mais, bébé. Chérie, sikoyo okeka boye. Oh.